Mbote Kinshasa, mbote Brazzaville, mbote na baye banso tout. Nayebi ke bozali vraiment ebele ebele, kaka ndenge tomesana ya kolanda émission na biso Fide du News. Fide du News ya lelo, vraiment nazali na esengo. Nayebi ke ya koloba mingi eza te. Bomoni vraiment na nsima na nga awa, tozali na kati ya maison société de immobilier Christec Business. Je crois que Kinshasa partout, lobaki ovandaka na Kin te, lobaki ozalaka na Poto te, partout dans le monde, masolo ya Christec Business, société na bino oyo eza kotekela bino mapango na moins cher. Balobi Christec Business ezali société oyo eza koteka mapango, ezokomisa bato bakolo mapango awa na République démocratique du Congo. Ngawa bino Serge Fideli, kaka ndenge tobetaka masolo. Nayebi chaque fois ntango tomonaka émission oyo, ntango bolandaka émission oyo, bomonaka toujours baoffre ya bien, mpe tokendaka na bino toujours mpona kobeta masolo ya bien. Kaka ndenge na présente bino, tozali awa epa na ye moko la patron na mare boss Christec Business. Lelo toye précisément na kati ya bureau ya Christec Business po tosolola na mama Christec Business, toyeba Christec Business eza nini, toyeba baservice nini oyo Christec Business atie mpona bana Congo. Vraiment merci beaucoup na bino bayeba, surtout bopesa biso confiance, mpe merci aussi na bino bayeba, surtout bopesi Christec Business confiance. Bocontinue lisusu na kopesa Christec Business confiance. Mpona Christec Business awa, il y a du sérieux. Franchement, awa il y a du sérieux. Eza la seule et l'unique entreprise, société immobilier oyo soki oye, opesi mbongo na yo, ozwi lopango na yo na kimia. E Christec Business akosuka wana te, akokende na yo jusqu'à ce que okozwa badocument na yo légaux. Yango tolingi tokɔta na kati ya bureau ya Christec Business, tosolola na mama Christec Business. En attendant tozosolola mama Christec Business, bino mpe bozozwa déjà numéro ya mama Christec Business, boza kobenga déjà mama Christec Business mpona koréserver déjà baplace na bino. C'est le temps avant déjà tokomaka fin de l'année, avant déjà tokɔta na année ya sika. Yo déjà zwaka déjà lopango na yo, obe zwaka déjà mapango na yo. Mapango eza nango na bisika ya bien, mapango eza pembeni na bamacadam, mapango ezali na bisika oyo courant na mai ezali, mapango ezali na bisika oyo vraiment yake électricité de mai. Kaka ndenge nalobaki na bande lisusu, courant na mai ezali malamu awa na Christec Business. Oui, c'est bon. Awa na Christec Business tozali mpe na baservice ebele. Alors moyen ngai nabanda kodétailler yango eza te. Tokɔta, todécouvrir awa na kati ya Christec Business. Tokei, Maman Christec Business. Bonjour, papa. Bonjour, vraiment. Prenez place. Merci beaucoup. Merci beaucoup Kinshasa, merci beaucoup Brazzaville. Je crois que vous êtes nombreux dans votre télévision, vous êtes nombreux dans vos téléphones mpona kolanda émission na bino Philippe News. Awa esika wapi tobetaka masolo, surtout tobetaka masolo ya bien elongo na bino baebanse, surtout boza na Paris, baebanse, surtout bozali na Londres, baebanse boza na États-Unis, baebanse bozali partout na Europe, surtout bino baebanse bozali na Amérique, Canada, Brésil. Donc en tout cas, restez toujours branchés côté, parce que toye awa na agence na bino, na société na bino immobilier oyo bolinga, oyo bozobenga mikolo oyo. Ye nde moto akangi Kinshasa mobimba mikolo oyo awa na République démocratique du Congo. Partout na internet eza kaka Christec Business. Alors avant mama Christec Business azwa maloba, naza déjà koyebisa bana Poto, bozwa déjà numéro ya mama Christec, eza wana. En même temps émission ozoleka mata mpo ozolenga deya mama Christec Business, oyebi akoréserver baplace na yo. Vraiment ekosala biso bien. Merci beaucoup. Bonjour mama Christec. Oui, bonjour papa Fidèle. Vraiment toza na esengo lelo ya koya awa. L'autre fois tozalaki na kati ya basite, tolakisaki bana mboka, surtout bapesa yo confiance ke adulte azwa lopango na ye na moins cher. Merci beaucoup. Ebele mpe bazotala yo lelo pour la première fois, balingi ose présenter nano. Merci beaucoup papa Fidèle mpona visite na accepter rendez-vous na ngai. Nde toujours na masolo na biso tobengaka ya Koma kolo lopango na facilité. Donc ebele bayebi ngai, ebele mpe oyo bayebi nga te. Eza ngai la directrice générale ya société Christec Business Sarli, oyo akambaka Christec Business, mama Christ Envie Kitoko. Donc baoyo bayebi bakombo na nga, nkombo na nga ezalaka Christ Envie Kitoko. Papa Fideli, masolo na biso ya koma kolo lopango na facilité, yo moko oyebi ndenge koexpliquer bato na yo. Merci beaucoup Kinshasa. Je crois que bon, surtout boza kolanda émission, boyoki ndenge ye moko la patronne na mama directrice ya Christec Business, mama Christ Envie Kitoko. En tout cas, ye moko mpe aza kitoko, kombone mpe eza vraiment kitoko. Merci beaucoup, mama Christec Business. Bana poto, toyaka tobetaka masolo, me bato balingi bayeba mwa parcours moke ya mama Christec Business. Ozwaki likanisi wana to mpe idée wana ya kosala entreprise ya kokóma kolo mapango eyaki ndenge nini? Ezalaki ndenge nini? Nani amotivaki yo? Oui papa, merci mpona motuna. Il y a de cela 5 ans passés, je pense que ezalaki na ba 2019 2020, na basérie ya Covid-19. Donc tovandi kaka, tobi non, ezalaki na frère na nga que je salue, monsieur Smith Bola. Tovandi, tozo raisonner: ah, mais bamboka oyo misala eza te, misala vraiment eza te. Tosisi baclasse, mais misala eza te. Tala kaka bapiaka ezoleka. Mais na kati ya famille na biso yai, toza na grand père na biso, aboti bapapa na biso, ye aza concessionnaire ya plusieurs concessions. Donc je cite même oyo eza na nini, na Njili Brasserie, quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4. Donc il est parmi baconcessionnaire basomba mpe kuna na Njili Brasserie. À part ça, côté ya batieli boye, ya bakote ya babingibingi, côté ya baquartier Félix Tshisekedi, il avait des concessions. Donc et puis la façon dont bade koteka yango ezali kaka de bouche à l'oreille en fait. Eza kaka ayebani na relation boye, ateki, bato bayebi ekeya te. Que je salue monsieur papa na ba monsieur, c'est monsieur mpona bino, mais c'est un grand frère, papa Martin Lukombo, que je salue, bao bayebi ye, avec ma grande mère Alphonsine Mikandu Yamome, que je salue. Eza ba grand mère na nga e na grand père na nga nde ba baforma nga, dans le sens que tobandaki kokende depuis le bas âge, tozokende mabele, tozokende kotala mabele. Et puis biso tolingi, toyaki sikoyo na innovation ya koprofessionnaliser makambo. J'étais avec mon frère que j'ai salué, monsieur Simif, nde topesanaki baidée: non, il faut tokende koprofessionnaliser makambo. Et puis moi, j'ai créé une structure oyo ya Christec Business au début. Lelo eza société reconnue même na l'État, Christec Business Harley. Donc soki nabeti parcours, parcours eza mwa molai. Tobandaki na se na neti tozomata boye, il y a de cela 5 ans. Merci beaucoup Kinshasa, merci Brazzaville. Je crois que bana poto boyoki un peu, hein, parcours ya mama Christec Bis. Donc tolobaki koteka mapango mpona Christec eza eloko ya makila. Si. Eza mpenza eloko ya makila. Yo moto osala yango par force, yo moto omoni kaka ke Christec Business ayebani na mboka oyo, ayebani partout na monde, otenga mpe mpo nakoma Christec Business ya ye, eza ya makila. Merci beaucoup, mama Christec Business. Vraiment tosepeli. Bayebi ke Christec Business okomi na niveau moko koleka bazwi komokanga. Secret eza nini na Congo partout? Kinshasa aka Christec Business, TV Christec Business, internet Christec Business. Yebisa biso secret eza. Toyebi ke papa grand père moto akotisaki yo na biloko wana, mais yo opesa yango lisusu goût, opesa yango, omoderniser yango. Soki na nsima modernisation na, secret eza nini? Ah papa, secret ezalaka Nzambe. Je salue mon père, papa Ziko Mukanga. Salue ye parce que ye aza papa. Biso baleki oyo toye nsima, toyeka kosunga, kobakisa un plus, kobakisa libanga likolo ya libanga. Wana olesa biso mafuta mikolo ezobeta ye te. Sans blague, bana Kinshasa, sans blague, bana poto na RDC, soki otali Ziko Mokanga, soki omoni Christec Business, donc bango nyonso to ozomona o agence, on va on va on va on va de terrain wana babana. Mais na minute oyo mpenza na RDC, bakonza moko oyo bato nyonso tout ofandi na TV, okomona ke Christec Business ezwi Mokanga. Yango tozosolola, tozoloba mabe te. Donc mama Christec Business, c'est une femme battante, c'est une femme forte. En tout cas, président Ziko Mokanga, eh? Christelle Business yeyo moto azo coince yo, biso tobeti kaka mazo parce que tozomona yango. Mama, mama Christelle, toseka te parce que eza makambo ya solo. Christelle Business, partout na Kinshasa bato baza kopréférer kaka Christelle Business. E mwana mwasi moko atunga bi Christelle Business yango aza mwasi ya ministre oyo to mpe nini, oyo osali bango kaka business bango emati mbala moko? Ah, Christelle Business aza nde mwasi ya ministre te, aa nde moto ya makambo, mwasi ya mayele, mwasi ya mayele, mwasi ya vision, mwasi ya avenir. Merci beaucoup, mwasi ya vision, mwasi. Mama Christelle Business, tolingi tokota na profondeur. C'était une semaine d'hiver, hein? Ok. Po toseka, todédier mpe président Zikomkanga parce que ye mpe azali, ye aza lenie vraiment, mais ayeba déjà que à part ye eza na Christelle Business. Vraiment, merci beaucoup, mama Christelle Business. Tolingi toyeba première parcelle na yo otekaka na Christelle Business, oteka yango na combien? Na compte ya business ya Christelle Business, oteka yango combien? Ah, la première parcelle que je salue, natekela client na nga moko ya liboso, mais c'est fils soki mwa kala, papa wana asomba lopango, atikango, avoyagea. Nabateli ye lopango pendant 2 ans. Aya kobenga nga, de ma grande surprise, naluka numéro na ye ono, nabebi, nabungisa numéro na voyageaka nanga. J'ai vendu parcelle wana na 1500, ezalaki côté ya Terre Jaune. Ah, ezalaki na Terre Jaune. Natekeli ya lopango 20 sur 20 na 1500. Wana eza souvenir. Moto liboso makambo liboso mpenza otekela lopango mpenza, osili na mbongo boye ya ke na business na nga? Oui, ah, c'était natekela ye 20 sur 20 na 1500. Ah, donc moto liboso natekela client na nga, mais c'est fils, donc aza te que je salue, aza na Canada pour le moment. Napesi ye mbote, ayebi libanga ekomeli ye. Merci beaucoup, monsieur fils, là où vous êtes vraiment, oza vraiment début ya commencement ya Christeke Business. Yango moni lelo tokoti mpona bana poto toexpliquer, parce que na bato mosusu aza bato ya nzela, bato ya nzela aza na début te, aza na basouvenir te. Tolingaki lelo mpenza tobeta masolo na Christeke Business, toyeba, bino mpe boyeba elongo na nga fin fond ya Christeke Business. Christeke Business, lelo oza société. Eloko nini ntango opusaki okóma société? Parce que oza agence, mais mpo okóma société ezalaki mpona nini? Vraiment, motuni eza très important. Eloko epusaki ngai nakóma société, d'ailleurs je salue mon maître conseiller juridique, monsieur Tony Molimbi. Donc vu que makambo ezalaki no mare, makambo nde ezokóma boye, il faut pas kozala kaka boye, travailler kaka boye te, il faut komisa yango ezala structuré, okóma une société. Donc Christec Business, faut ozala na badocument nyonso, parce que lelo toza awa, tant tobi ke toasengage, tozala na babureau, tozala na balocaux, eza kaka boye te. Bataxe, l'état mpe il faut kofuta baimpôt et tout. Il faut bakobimisa kaka bureau kaka boye sans kozala na document na yango. C'est pour cela, et c'est lui qui nous a accompagné, il a accompagné notre société ezwa bamikanda nango nyonso mpo tozala na norme. Donc l'état kayeba biso, tofuta mpe baimpôt. Donc Christec Business mpo eya garantie, parce que bapartenariat ekomaki koya ebele. Donc bademande wana ya bapartenariat ekomaki koya ebele. Il y a eu des partenaires, même basociété mpe ebele. Alors sans avoir ce document oyo osalaki oza société, eza mpenza na ntina te, mais eza mpenza bien te. Il faut ozala mpenza dans les normes. C'est pour cela esalaki tozwa badocument et puis nous sommes dans les normes. Oyo Christec Business azobenga na bino oyo boza basociété, bolingi bosala partenariat avec Christec Business, Christec Business azofongola bino toujours baporte na ye ya kosala partenariat. Oza oza ozali une société ya construction, oza une société ya agence, oza agence immobilière, donc contactez Christec Business. Oza agence oyo ozalaka spécialiste wana, oza agence oza spécialisé na domaine ya forage, contactez Christec Business. Christec Business aza wana mpona koservir toujours bapartenaire na ye. Donc c'est un peu ça oyo esalaki, epusaki biso vraiment tokoma société. C'est parce que c'est pour nous mettre vraiment stabiliser, oui. Donc tozala mpenza na banorme oyo esengeli. Donc c'est un peu ça. Je crois que esali biso vraiment bien. Aujourd'hui tolobaki tokoganga te, mais tokosolola mpo bapartenaire mpe baeban, surtout oyo bopesa Christec mpe bozopesa lisusu mpe bozolinga mpe bopesa Christec Business confiance, bocomprendre ke Christec Business eza entreprise ya balabala te. Christec Business ezali société oyo eza structuré, eza na banorme, eza na makambo nyonso tu, eza na mikanda nyonso tu oyo l'État asengaka pour que eloko ezala reconnu na miso ya l'État. Et surtout baentreprise, basociété o DGA, o SNEL, o RTGA, o peut-être ozali compagnie bamasavco, baitex Africa, bafood life, bino nyonso to baentreprise wana, badgrad, badgi, voilà l'entreprise oyo nakoki koprésente bino mpo ke lobi bokomisa mpe bapartenaire na bino, batravailleur na bino, bakolo mapango. Bokoki mpe koya kosala confiance na Christec Business parce que aza société. Christec Business akosalela bino ata boza na besoin peut-être ya 1000 parcelles, ya 10 000 parcelles, oyo regroupement ya baentreprise nyonso tu, boya na Christec Business, parce que Christec Business azali na se ya nzete te, atie parasol te, atie libaya te. Nazali société oyo l'État congolais aza koreconnaître entreprise Christec Business lokola société. Merci beaucoup, mama Christec Business. Tolingi toyeba, est-ce Christec Business spécialité na ezali koteka mapango en général ou bien koteka kaka baterrain? Société Christec Business eza wana spécialisé en immobilier, donc tout ce qui est immobilier. Donc koteka kaka mapango te, baterrain kaka te, ezala bavilla oyo eza na location, location appartement, oyo location, oyo location ya baparcelle, toza wana. Bato mosusu bango location ya baespace, tout ce qui est immobilier, vente de terrain, tout Kinshasa. Eza kaka te ke na Ntsele, eza kaka te na Njili Brasserie, toza wana tout Kin. Oyo tolobaka tout Kin, Christec Business, la Christec, toza na groupe na biso tobengaka Christec Business tout Kin. Donc oyo ezo baagence nyonso tout ya Kinshasa. Ah bon? Eh, non seulement Christec Business tout Kin, mais Christec Business azokende wana Christec Business RDC. Donc aza wana même ntina Lubumbashi. Ozoteka mapango? Tozokende ti koteka mapango na Lubumbashi. Ah bon? Toke wana na Kolwezi, toke na Mwanda, toke wana na Bakongo, toza wana, toza wana, tokende ti frontière kuna ya koto ya Lufu, tokende toteka mapango. Donc Christec Business aza limité te. Christec Business aza société oyo ezo exercer donc partout dans le monde entier. Exemple, mama Christec Business, okati yo te, mais ndeko moko boye aza na Poto, ana mposa mpe tasomba immeuble na Kinshasa, ana mposa mpe tasomba lopango peut-être na Lemba, est-ce akocontacter Christec Business? Bien sûr, mais la plupart, donc dirais-je sur 100% ya baclient oyo bacontactaka Christec Business, je vous informe que 80% eza badiaspora oyo basombaka parti ya kuna. Donc Christec Business mingimingi mpenza nde badiaspora, bana Poto. Donc bakinois oyo batika Poto ntongo, bakende kovanda nde na mikili, baza na tana eloko te na awa. Donc Christec Business abetaka mpenza nde sete mpa na bango nde bakanisa ekolo na bango, bakanisa mboka na bango. Ensemble toyeba kotonga mboka na biso oyo ezali RTC. Ma Christec Business, toli toyeba, est ce que déjà oza na exemple to mpe exemplaire ya client moko déjà asombi lopango, lopango, terrain te, mais lopango, na nzela agence Christec Business? Baza ebele, baza ebele. Donc ebele nde baclient na ngai. Liboso na kotanga bakombo, mamoni babilo mosusu tosombaka famille, tout ça boye, kotanga bakombo boye nini te, toyebi tout ça, batémoigne, tosalaka toujours bamarketing mpo na yo, dans le sens que je ne peux pas citer leur nom nanu na sans autorisation na bango mpe te. Donc baza ebele. Donc tozoteka tuki mapango, ezala na Gombe, ozala na Kimbanseke, ozala na Ntsele, ozala na Kasavubu, Matete, Lemba, Limete, Njili, partout tozali. Soko mama Christec Business, moto peut-être aza na Ngalema, ana mposa asomba lopango na Kitambo, akosala ndenge nini pour ke arejoindre bino? Mpona Kocontacter biso, numéro na biso eza reconnu, numéro ezodater déjà de plus de 5 ans. Yango oyo ya plus 243 82 17 95 160. Numéro wana tobengi heure nyonso, ezalaka toujours disponible mpona koyamba baclient na biso. Na kati ya numéro wana, toza na bagroupe oyo, toza na bagroupe oyo eza départage. Toza na bagroupe oyo eza mpona baterrain, mpona bamapango ya Nsele, tout ça, baterrain vide. Toza na groupe oyo eza mpona bavente ya baparcelle, baparcelle, donc ezala tout Kin et tout na Kinshasa awa. Donc toza na groupe oyo ezorassembler même ntina baprovince. Ozomona, donc même na baagence oyo baza na baprovince et tout ça, baza na kati ya Christec Business. Aza na offre na ye, apesi yo mpe moto oza na besoin ya koteka lopango, oza na lopango mpe mpo ota offre, opesa soki agence songolo pakala, evandeli inane wana, lopango etekamaka te. L'opportunité yango, okocontacter Christec Business. Etekamaka te. Okindoki, bandoko bavandela, bandoko bavandela te, marketing nde mwa. Donc babonso bozolanda nga o lopango famille, noko afandeli, noko afandeli te. Agence bopesaki nde bayebi mosala te, bana marketing te, bana organisation te. Voilà l'agence la plus sérieuse, ponctuelle awa na République démocratique du Congo. Papa, oza na immeuble na yo, famille, bana mapango na bino, bana mposa boteka, ekende rapide, bocontacter Christec Business. Christec Business eza lopango na facilité, no teka mpe lopango na bino na facilité, teka mapango na yo na facilité. Mama Christec Business, ndeko moko oyo atuni nga asinga Christec Business ndenge aza na ngai, aza na Poto. Sikoyo soki na bino atinda mbongo na ngai, nabona makambo ya famille balianga, est ce que Christec Business mpe akosomela nga lopango mpe agarder yango? En tout cas, je salue baclient na ngai oyo nyonso basomba lopango kaka na nzela ya Christec Business. Famille te, je salue. Bazali. Bazali. Donc famille te. Apesi confiance. Soki pour votre autorisation, s'il vous plaît, nayebi koki kosilika. Mama Ernestine, napesi yo mbote depuis États-Unis d'Amérique. Mare napesanga 10 balles, 10 000 $. Atinda asomba lopango te, parcelle awa te, na Nsele, place ya bien, na quartier Félix Tshisekedi. 10 000 balles, terrain 20 mètres sur 20, place ya bien, motuka ekoma ntina lopango. Mpo na oloba, il faut lancer nga baimage wana, image ya drone eza omona image nde bootala baimage. Ya ndenge toyoloba bongo, baotala mpe baimage. Oui, je pense, oui. Donc olancer mpenza image wana, pardon, si bamona place mare wana asombelanga lopango, asomba lopango na ye, donc sans famille yeba. Et puis mikanda na ye, c'est géré par l'agence, la société Christec Business. Ah. Donc mare wana azelaka ti ye moko okita na terrain pour ngamona kiti mama. 10 000 bobetango shita likolo te. 10 000 $, motale na Poto, obetango shita likolo te. Non, shita likolo ndenge nini, papa? Ebele baza ata mille pamba, shita likolo moko batokanya 1000 $ pamba, batie na boloko nini, na nani, na nani, na komona nini, nani, na nani, na parquet. Parquet kutu te, na lokal fungula. Moto asoba lopango eza 1000 $ pamba, ale po ale moto akanisela mais yo sikoyo moto apesi yo 10 000 $, osombeli lopango. Bongo sikoyo nalobi boye, baaventurier mpe baescroc, baarnaqueur mpe batondi ebele na kati ya ville ya Kinshasa. Alors soki oza na référence te, oza na adresse te, eza mpasi. Ebele mpe baza na baadresse mpe mama na baescroc. Donc talaka ya boye, bote na nga oyo kaka na bino bepesani kwa 1000 $. Oyo nayoyoka oyo wauti kobraquer soki Rawbank awa, jeune fille kitoko mpe lokola nga. Biso toboya na biso bakope wana, bakope asali te. Donc tose constater limoni makambo ya mabele oyo eza na mbongo, papa, mais tambolaka na bosembo, ozala sincère. Réputation na yo eza avenir na yo ya mobimba. Soki obebisi yango lelo, obebisi avenir na yo. Donc avenir na nga na h naza nango na kitoko na nga oyo nabebisa kaka mpona 1000 to 10 000 $, bongo ezoya lobi. Donc c'est pour cela nazalaka toujours wana, nalekaka toujours na TV. TV elobelaka nga, internet ezolobela nga, oyo eza reconnu. Donc Christec Business aza na baagence na ye, aza na baadresse na ye ebele. Alors nazobenga toujours na baagence oyo mpe te, toza na baoffre te, tolinga baoffre. Mama Christec, ngai eyo naza awa, afongoli porte ya baagence, boya bozwa baoffre, bopanza, boteka. Toyebi ke tokosala partenariat avec vous. Donc Christec Business aza wana, donc osekete ku te, papa, baclient ko basekete. Sikoyo Christec Business, tolingi totuna, olobi ke ozoteka mpe à part bato, toza na bapango, toza na baterrain te, eza na baagence mpe baza na babureau na bango, baagence oyo baza babureau na bango, balingi basala partenariat na eza, baza na agence moko, peut-être ye asala balocation, balingi basala partenariat na kosala ndenge koaccepte l'agence oyo ezalaka? Moi, je vous informe que biso toza plus sur koteka, sur koteka. Donc motu soki peut-être biso tozalaka nde tozwi offre na yo boye, toteki yango na facilité. Donc sur 100, entre vente et achat, biso vraiment vente nde ezalaka makasi. Ozomona vente, biso neti ko totekaka makasi. Alors soki oza na lopango na yo, oza na baoffre na yo, ezotulela yo, contact Christec Business, contacte Christec Business, parce que biso toza wana. Client lamuki boya te, Christec Business okomonela biso eloko te. Toza wana na facilité, toza na offre na yo déjà, tobengi agence yango. Abengaka ndaki mama, eloko eza te, tosomba. Ezangaka kutu. Donc biso nde tozangaka nde su baoffre, tozangaka yango nde, parce que omoni ke tozoteka yango, toteki yango mpe pa client komosikela bino, nasepele nango, ekomi tour yango boye, lupango yango ekei, papa welisa, biso toyomelaka te. Vraiment, vraiment, c'est intéressant. Kinshasa, Brazzaville, bana poto, je crois que tozobeta masolo oyo po ke elamusa yo, ndeko oza kodouter. En tout cas, pesa Christec Business Sarli confiance. Ezali société immobilier oyo ezali vraiment na baoffre ebele, mais tozobeta nano spécialement mpona bamapango. Yo toza na mapango na yo, ozolinga oteka lopango ya famille, ozolinga bokabola mbongo, boke moto akotaki na kote na ye, boya mbangu awa epai ya Christec Business. Awa bapartenaire baza na bango, bato oyo basomba immeuble bazali, bato oyo basomba 20 mètre bazali, 15 sur 10 bazali, 5 sur 20 bazali, 5 sur 10, donc dimension nyonso to kolinga oteka, ndeko na ngai, na commune nyonso oyo ozali, benga Christec Business. Oza mpe agence immobilier, ozolinga mpe okota na makambo ya koteka baterrain, mapangu, contacte expert azawa te, mama Christec Business. Soki ndeko moko mpe alobi azolinga oforme mpona ye bana toteka baterrain, osa mpe eloko wana? D'ailleurs, biso toza wana, toza wana pour former la jeunesse congolaise. Donc ebele bamisala eza te. Donc mosala oyo eza ya bien okosala kutu nde c'est l'immobilier, parce que l'immobilier eza na mbongo, ezofuta dans l'essence. Donc baagent na ngai naza na bango wana, ils sont formés par Christec Business. Donc salaire ya bien, oza mpe ozozwa mpe mbongo ya bien. Oza wana, ovandi na ndako, yo ovandi na ndako, oza na bandeko no oyo baza na mapango te, bapapa kulutu, bamama leki, batata mwasi, banoko mosusu mpe baza na bapoto, mobetela bango ata lisolo ya Christec Business te. Noko e awa eza na agence moko boye etekaka mapango, mapango emplacement ya bien, tokita no, tomona nanu nanu emplacement yango. Okiti mpe, bomoni mpe lopango na baimage nde bozomona boye, bosepeli, boye mpe na bureau mpe kose renseigner. Topesi bino mpe bainformation nyonso oyo bokozala nango, mituna na bino mpe biyano. Oki kopase message, ndeko ntango azoya, atindi mwa mbongo, yo moto omemi client, oza na pourcentage wana, mosala te, mosala te. Namemi ndeko, nabi na pourcentage. Soki omemi client, ozwi pourcentage na yo, yo mosala te, mosala te na mboka Congo. Est-ce que imagine client yo somba, yo omemi client, asombi lopango ya 5000, mwa 5 na oya 250 $, oleya un, ovandi, ozelaka bafuta epai. Papa, tala Christec Business, mosala oyopesa ba jeunesse congolaise. Vraiment, jeunesse congolaise, en tout cas tosengi na bino baebanso, toza na mosala te, yaka beta porte epai ya Christec Business, aza koforme yo. Mpe moto oza courage, omoni ke no, nga mpena nakokende mpe natya mpe moto epa Christec Business, nakendaka nzui brasserie, nalakisaka, nazwaka baclient, bayaka Christec Business mpe aza na besoin na bino. Boya vraiment awa na Christec Business, je crois ke bokozala déçu te. Mama Christec Business, tomingi tokota sikoyo na makambo etali baterrain. Baoffre eza nini? Baoffre bien te, papa, baoffre vraiment eza maîtrise. Yango mpena nde eza makambo bana poto baokomelanga awa. Papa Fidedi ayebisa biso, toyoki kote ya Faci eza ndenge nini? Nayebisa yo, mama, na site ya bakonzi wana, tobenga yango Gombe ya Nsele. Gombe ya Nsele. Gombe ya Nsele te bongo. Lotissement eza na kuna nanu. Tala, botala nano na baimage wana. Lotissement eza, bandako ezotongama wana. Botala ba, donc kuna eza nana, toza bandako étage ya ba deux niveau, ya ba trois niveau, baimmeuble, baflat, baécole, baéglise, barestaurant, babar, nyonso eza quartier déjà, bato bazovanda, papa. Bon, sikoyo tolingi toyeba, oza na combien de sites oyo mama Christelle azoteka pour le moment? Combien de sites, combien de badifférents coins oyo ozoteka sikoyo baterrain na yo? Eza combien de sites? Tobandi koto ya 1000 maison. 1000 maison, toza te kaka na place 1000 maison, place président de la République atongi bandako basinistrés te. Na 1000 maison, toza nango en face na 1000 maison, ezwami juste à 200 mètres na macadam. Terrain na 1000 maison. 200 mètres? Oui, 200 mètres na macadam. Baterrain oyo totie 2500 $ cash, 3500 possibilité ya kofuta yango en crédit pendant 6 mois, chaque mois. Donc acompte eza ya 500 $ chaque mois, kokofuta na yo 500. Nalingi tokende maleme, mama. Tozosala émission, toza mbangu te, eza spot publicitaire te, po toleka mbangu mbangu te. Tokende malamu. Olobi oyo eza côté ya 1000 maison, en face ya bandako président Fatshi azotonga, yango nde ezali à 200 mètres ya macadam. Macadam. Otie 20 mètres sur 20 mètres, combien? 20 mètres sur 20 mètres, natie yango na 3500, paiement par tranche. Bato balingi ndambu bafuta yango en crédit, eza na 3500 wana, paiement pendant 6 mois. Oyo ezali na 2500 $, eza cash. Donc si on comprend bien, je m'excuse maman, bazolanda biso bacomprendre le côté oloba. Si je comprends que parcelle ezali 2500 $ cash, moto apesi 2500, azwi 20 mètres sur 20 na même place. Sikoyo soki peut-être alingi azwa yango en crédit, ana mbongo sur place te, sila kokanda opesa 500 $, 500 $ pendant 6 mois. Si. Voilà, merci beaucoup. Wana eza na 1000 maisons, eza na 1000 maisons, commentaire, eza na 1000 maisons. Après wana, toza nde na oyo eza na Njili Brasserie, na quartier Manzanza. Donc baterrain na biso ezwami de 50 mètres à 100 mètres. Donc oyo ya 50 mètres wana, lot na biso ezokende na kosila, etikali quelques parcelles ya kocompter. Wana totiaki yango eza 10 000 $ na 8 000 $ à discuter. Otuninga mpona nini différence baprix? Eza par rapport ya baemplacement. Toza baplacement eza koto ya liboso, toza baplacement eza koto ya nsima. Wana eza 8 000 na 10 000 $. Wana eza ba 20 sur 20, et puis 20 sur 20 eza na 10 000 $, 15 sur 20 eza na 8 000 $. Wana na 50 mètres. Ya 100 mètres, totie promotion, prix promotionnel ezaka 5 000 $ cash. Ingénieur na biso, ntango mama azopesa baprix na place, komelaka biso yango ya po bato bazoya, bato bazolanda mama bacomprendre ke boye eza boye, boye eza. Okomi so baprix, okomi so mpe na badimension. Donc voilà, continue maman. 5000 $ cash, terrain ya 20 mètres sur 20, possibilité ya kofuta yango en crédit ezali. L'acompte biso tosengaka à 50 et reste eza payable pendant 6 mois. Donc mais eza na 6000 $ wana en crédit. Et donc au lieu de 5000, 6000 en crédit, paiement pendant 6 mois. Si on comprend, tolingi tocomprendre bato bazolanda biso, kobana poto bazolanda biso, Njili Brasserie na Manzanza, bapremier de baparcelle ya liboso eza 10 000 $. Wana ezali cash ou eza Wana eza cash. Po etikali mpe ya kosila na bi, ezosila déjà, etikali ya moko moko. Moko moko. Donc oyo lot sikoyo tokokota deuxième lot na biso, tokoti déjà, tokoteka, eza en promotion. Donc terrain 100 mètres ya macadam, tokoteka yango 20 mètres sur 20 na 5000 $ cash. Il y a une possibilité ya kofuta yango par tranche na 6000 $. Okofuta yango acompte, opesi nano acompte na yo ya 50 lokola 3000 $, reste ya 3000 $ okofuta yango pendant 6 mois. Soki olobi mpe na kofuta yango chaque mois, chaque mois, chaque mois, nalopesa na ngai 500 500 kaka yo. Soki olobi peut-être ngai na owumela na ngai te, mais délai na biso eza kaka ya 6 mois mpo tosilisa na yo. Merci beaucoup mama Christelle. Bien sûr, on comprend. Balot oyo ya 5000 $ wana eza opesi 5 $ cash, ozwi lopango na. Soki olingi 5000 $ wana, opesa yango même place wana, ozwa yango en crédit, ekomi siko 6000 $. Donc 6000 $ opesi yango 3000 $ ya avance, le reste wana opesa malemale pendant 6 mois. C'est ça. Voilà, je crois que Kinshasa Brazzaville, nazolinga natunaki mama basiti parce que tozolinga botuna biso o koto eza combien, eza combien. Non, emplacement ezocompte. Ya liboso, mama alobi 10 000 $, etika mpe so ebele te, mais oyo ya promotion ezali oyo atie na 5 000 $ cash. Okenda Poto, oza mwana Poto, oza na mbongo ebele a na kati ya Kinshasa, onyokomaka mpona kosala babusiness na yo. Opportunité yango oyo. Oza na peut-être na mbongo osomba ya 50 000 $ na Lemba te, peut-être na commune akeli kosomba car te. Mama apesi yo possibilité ya 5 000 $ ya pamba, ozwi lopango na yo cash. 5 000 $, ozwi lopango na yo cash. Soki omoni ke olingi ozwa yango peut-être par tranche, opesi na 3 000 $, après 3 000 etikali, bandi kopesa ndambu ndambu ndambu. Eza vraiment opportunité ya malamu. Bana Poto, tozosala émission kaka po tosala te, tozoloba kaka po toloba te. Christeke Business vraiment asungi bana mboka, ata oza libanda ya mboka, oza na kati ya Kinshasa, na RDC, partout na baprovince, oza na facilité ya kokóma ko lopango na ndenge moko ya malamu. Merci beaucoup, mama Christelle Business. On continue. Après Manzanza, toza na Après Manzanza, toza na kaka na Njili Brasserie. Toza na quartier 1 na ya Njili Brasserie, na nouvelle cité, parce tobengaka moni na arrêt ya terminus ya Njili Brasserie, tobengaka yango Mboka Sika. Mboka Sika, mwa arrêt moko bana bana moto toke Mboka Sika, place route rocade, na nzela ya route rocade wana. Donc oyo Mboka Sika, baarrêt wana ya terminus babelelaka Mboka Sika. Toza na quartier 1, toza na quartier 1, toteka mpe mapango place wana. Na quartier 2 toteka mpe mapango, quartier 3, quartier 4 na quartier 5 toteka mapango. Donc baprix na biso ndeti ya quartier 1 wana mpe mapango toti koteka déjà esili, etikali mpe kaka ya moko moko. Donc promotion na biso makasi eza na quartier 3 na quartier 4. Donc place wana tozoteka mapango, oza na 3000, ozwa lopango terrain ya 15 sur 20, oza na 4000, oza na 5000, okozwa pembeni ya route rocade wana, kaka na bande ya route rocade wana, à 50 mètre na route rocade. Oza na 5000, oza na 8000, ozwa lopango ona mingi, lopango ya baroute rocade. Donc eza 4 bande, donc wana wana rocade wana eza 4 bande. Donc wana 5000 $, ozwa lopango, 8000 $, ozwa lopango par rapport ya emplacement. Donc Merci beaucoup. Kinshasa, je crois que bana Poto bozolanda biso, mais tolingaki tokende malembe malembe po toéchappe te. Eza keke na comprendre te makambo olobi te. Mama Christeke alobi boye, à part oyo ya Manzela yaki ebetika maso nango deya, bocomprendre lisusu na Mboka ya Sika, na Nzili Brasserie wana, kaka place bana moto bazalaka na arrêt na terminus na Mboka ya Sika, na quartier 1 na quartier 3. Quartier 1, mapango etikali moko moko. Toteka sikoyo quartier 3 na quartier 4. Voilà, mama alobi quartier 3 na quartier 4 na rocade wana. Donc oye mpenza, osombi lopango na boulevard po rocade eza deya 4 bande, eza deya boulevard oyo da. Merci na président Fati, parce que en tout cas wana mpe eza le seul et l'unique ezela oyo. Tozotika, leta alobi totika emprise ya 50 mètres na boulevard wana. Donc tokozonga mpenza 50 mètres, de 50 mètres tozoteka mapango. Voilà, wana mpenza oye, ozwi lopango na yo, makada maison lekokotya mpe maison na yo na 5 $ ya pamba. Ozwi lopango ntango ma Christelle Bize na quartier 3 na quartier 4 na 5 $ ya pamba, ozwi lopango na yo na makada na boulevard rocade wana, mpo nange eza boulevard, parce que bazosala batransaction, makambo ebele. En tout cas, yo moto ozolanda biso, soki oraté peut-être kuna na 1000 maison, oraté na Manzanza, koraté na Mboka ya Sika te, surtout esika président Fati asali nzela ya sika na rocade wana, 5 000 $ ya pamba, oza na lopango na yo. Merci beaucoup, mama. Merci. Nayebi te côté mosusu. Oui, côté mosusu, place toza na quartier, toza na quartier Badara. Ah, na Badara. Na Badara. Donc bato baye Badara te, Badara eza côté ya Nsele boye, côté ya aéroport moni ndeti aéroport ya international de Njili. Voilà. Ah, donc toza wana. Soki okoti, obenga, otuninga arrêt kaka, bakitisa kote ya arrêt 19. Arrêt 19 eza arrêt wana, okoti, toza juste à 2 minutes na boulevard. Toza à 2 minutes na boulevard. Place wana nde bato batongi bandako, ebetami kuna ya danger. Donc tozoteka terrain à 2 minutes na boulevard, à 2 minutes. Bato mosusu bayoka 10 minutes. 2 minutes, voilà. Donc terrain ya 15 sur 20, toza yango ya 10 000 $ à discuter. Papa, baprix na opesa, c'est discutable. Mpona à part oyo ya promotion ya Njili wasala 5 000 ya liboso wana mpe ezalaki. Discuter 10 000, 8 000 à discuter. Oyo côté ya badara, 10 000, 15 sur 20, c'est à discuter. Donc ntango nazoloba, tozoloba kaka nini te, mais il faut lakisa mpe image, batala ndenge. Baotala ingénieur mpe azotia baimage, mpe en azotia baprix par rapport ya avenir akomi. Emplacement. Emplacement, voilà. Donc à part ça, toza na Bibwa. Donc na Bibwa wana, toza na côté ya arrêt, na côté ya Singainga. Boni soki okomi na Bibwa, babengaka arrêt station ML Service. Omona station eza wana, bana moto baza wana. Donc soki okomi, kobisi mwana moto na mata na omema ngai na quartier passager, na quartier passager côté ya Singainga. Donc eza wana, toza wana à 10, maximum ya 15 minutes okomi ntina lopango. Donc eza mpenza mosika te, mwa zelo kaka, mais motuka ekóma ntina lopango. Pasa bien, courant, mai eza, terrain cadastré. Ah, courant, mai eza kuna? Courant, mai eza, terrain cadastré. On le combien? Otaka 5. Place ya courant. Courant, mai. Na mai, mutu tozokota 5 000 $. Eza yango en promotion. Balinga mpe mboka boye. Eza yango en promotion, totaka 5 000 $ cash. Soki moto olingi ofuta par tranche, eza na 6 000 $, mais acompte nango eza ya 2 000, reste wana eza payable pendant 8 mois. Kutu 6 mois, mama, kuna 8 mois facilité bango kuna kokwani pe courant, mai, courant, mai ezali. Te, bango nde te. Kuna biloko ya bien te, po awa awa mpe makambo, kuna mpe makambo. Vraiment, merci beaucoup Kinshasa, merci Brazzaville. Nous sommes ici avec la patronne, la directrice de la société immobilière Christec Business, mama moko bien, mama azokomisa bato bakolo mapango. Moi, je crois que bino moko bozandi badétail ndenge toza kocontinuer. En tout cas, esali yo bien et intéressé, s'il vous plaît, ne passez pas cette émission. Que ça soit ozwango na téléphone, que ça soit ozwango na télévision, ne passez pas. Appelez ce numéro. Numéro wana eza na TV, numéro wana eza na TV. Totieka numéro moko, numéro wana eza na TV, ezaka ya mama Christec Business. Mikolo tolobaki tokotia numéro lisusu ya émission te, totieka numéro ya mama Christec Business. Benga Christec Business, kande nalobaka, benga Christec Business, okoma ko lopango na facilité. Ozwa lopango côté ya 1000 maison na mbongo ya moke, ozwa lopango na Manzanza na mbongo ya moke, ozwa lopango na mboka ya sika na mbongo ya moke, ozwa lopango na Bibwa. Balobi na Bibwa wana, courant na mai ezali, mutuka ezokoma. En tout cas, 5000 $, en plus ozopesaka avance ya 2000, ofuta le reste pendant 8 mois. Ah! Mais mama Christine, comment te biso na kota komba kolo mapango? Tokomisaka bato, soki adulte, adulte, tokomisa adulte kolo lopango na nko. Donc kolo lopango, kota tomona yo na kati ya société. Eloko obetaka na kolo lopango, kota tomona, ezaka nini? Ah, kolo lopango. Akota komona ye. Ke pasi te wana. Sikoyo baye nde moto ayesa locataire, propriétaire nde moto ayesa locataire. So oza kolo lopango, kota tomona yo. Sikoyo esala sikoyo pasi. Kaka kaka na bana na ovanda bango, kaka ofutela kaka ndako, ofinana finana kaka na baquartier yango, kaka ngongi oyo wapi, molungi oyo wapi, mpe baofutisa mbongo oyo mpe talo oyo wapi. Ati biso ofuta badollar. Ayaya, oyebisa o sikoyo, bayebisa o sikoyo, soki oza kolo lopango, kota tomona yo. Donc na banete oya ekoma système ke moni so oza na lopango te, fo okaka soni eya lokwa neti so soki motu alata na ndako afutela te, ayoka soni, avande pa bato. Donc eya lokwa sikoyo kozala locataire eza kovanda epa motu, kozala locataire eza kovanda epa motu. Luka okoma epa na yo moko, oyo ate olali, olamuki, moto akobenga no aza te. Merci beaucoup, mama Christelle Business. Je crois que Kinshasa, Brazzaville balandi baoffre. Nayebi ke soki te, tokobeta yango lisusu. Ngai fo nabeta bor wana etikali wana, maison mère. Ok, mama Christelle, beta bor etikali wana. Maison mère wana ezomosala wana, quartier Félix Tshisekedi, maison mère, parce que quartier Félix Tshisekedi oyo yango ezala wapi? Gombe ya Ntsele wana, yango eza na arrêt monika, babengaka arrêt Bingibingi. So okomi ka na arrêt Bingibingi, omona station moko wana ya sika wana babengi station H22. Kaka na station wana, toza à 2 minutes okomi na lopango, mutuka ekota nde boomona na baimage wana. Tala drone ndenge ematisa, ta nde bato batongi. Donc terrain wana, toza na baterrain ya 20 sur 20, toza na baterrain ya 15 sur 20, emplacement ya bien. Donc bato bavandi, bato bato, courant, mai ezali, bavoisin baza, obeleli mpe voisin, otuni mpe voisin santé ndenge nini, alamuki. Donc emplacement ya bien oyo tozobenga bato baya. Orataki, ozalaka na souci osomba lopango na Ngaliema, ozalaka na souci osomba lopango na Limete, ozwa occasion wana te. Occasion epesami na biso bato oyo toza na makoki nano ya kosomba. Toza na ba 100 000 te, ba 1 million te ya kosomba, 1 million de dollars, de francs congolais te, malgré ntango emakekisi. Moi te, to eza fixe te. Nga na oteka nanga ata na franc congolais ezali to. Tobengi bino boya kosomba lopango na Gombe ya Nsele. Toza na Nsele Bambu, toza na Daipen, toza na Maluku. Biso wana tooke tikinga kati. So plusieurs offres, donc so abi 10 eleki déjà. Donc toza na ebele pour vous dire que tosuki wana te. Toza na nzela Kimwenza, donc tokokende ti Mont-Ngafula. Toza wana, toza na Mont-Ngafula mpe toza wana. Donc toza na côté ya Lutendele. Donc tolobake Christec Business na makambo etali makambo ya mapangu, toza tukini. Yo loza besoin, nalingi Nsele te, nalingi Nsele te, nalingaka nde Mont-Ngafula, toza wana. Donc oyo te, nalingi nanga nini, Kinshasa na bino te, nalingi nanga na baprovince, toza na Mwanda, toza na Lubumbashi, toza na Kolwezi. Donc toza disponible mpona koservir bino. Merci beaucoup. Christec Business azali partout. En tout cas, ntango naza kobeta sete, mama, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko ya mobali, oza na Kinshasa, ozali na Brazzaville, ozali na baprovince, surtout diaspora, bino baebanso to bolingaka mboka na bino, bolingaka koconstruire société immobilier ya kopesa confiance, yango oyo Christec Business. Vraiment, benga Christec Business na numéro wana. Basite oyo nyonso mama Christec Business atangeli biso, ezodépendre na choix na yo. Donc mama Christec apesi chaque site na baprix nango, na balolenge esengeli osala pour que ozwa lopango na yo. Comment ça nous fera bien, mama Christec? Tokutana na mwa lisolo oyo. Soki moto azwi lopango, badocument akosala ndenge nini? Est ce que ya moyen, ya possibilité ya ko bopesaka mpe badocument, ou bien boaccompagnaka bato, otika moto azwi lopango, esili, osalaki acte de vente, après etiki moto wana? Toujours biso nde tolobaka, Christec Business est là pour accompagner tous nos clients. Il y a la démarche nyonso, il y a de la visite jusqu'à l'obtention de documents légaux. Donc oza ovisite, osepeli, oye kosomba, même la vérification, toaccompagne yo, vérifie na bureau du quartier. Après bureau du quartier, na vérifie na cadastre te nde toza wana. Même todisposaka agent. Soki olingi te te Christec Business nayebi te, toza na agent na biso, akoaccompagne yo mpona bavérification wana. Oza na besoin te, après achat na zwa badocument na ngai, nasesi badocument na ngai, Christec Business est là pour vous accompagner. Donc ozwa badocument oyo eza légaux. Biso soki osombi, eloko topesaka, toza na baappréciation par rapport ya emplacement ya baconcession na biso. Toza wana, toattribuaka bajeton d'attribution. Toza wana, topesaka, tosalaka baacte de vente. Non seulement ça, tozo accompagner yo parce que toza wana lié même na bureau du quartier, même na cadastre. Totravaillaka na service wana parce que eza mpe parmi eux, totravaillaka na bango, bagéomètre na bango nde mpe basalaka lotissement ya basite na biso directement. Ntango yo ozosomba, biso mbala moko tozonotifie yo, tozo enregistre yo, puis tozo accompagne yo mpona démarche na yo, ozwa badocument na yo oyo ya cadastre, tout ça. Toza wana mpona koservir baclient na biso. Vraiment, tosukaka te osombi et puis totiki yo kaka bongo, bunda na yo moko te. Toza wana mpona vraiment koaccompagner baclient na biso jusqu'à la fin. Merci beaucoup. Je crois que tozali awa, tozobeta masolo ya koma kolo lopango na facilité epai ya mama Christec Business. Nga nazaka simple molobeli na bino, naza kotuna mama Christec baquestion, ye azopesa baréponse. Je crois que baréponse mama Christec eza kosatisfaire bino baeban, surtout oyo bopesa ye confiance, mpe baeban surtout oyo boza kopesa ye sikoyo mpe confiance. En tout cas, je vous assure, ici na Christec Business, il y a vraiment du sérieux. Bopesa ma Christec Business, bobenga ma Christec Business na numéro wana. En tout cas, bokoza décide. Ndeko moko atuni nga awa depuis Canada, alobi na nga, alobi sikoyo baemplacement, olobi baprix, olobi baza d'accord, sikoyo Mpona kotonga, est ce que oza na baéquipe ekosala en sorte que moto atonga na facilité? Oui, Papa Fideli, Christec Business, c'est une société complète où ezali kodisposer ba différents services. Donc, na oyo etali immobilier, toza wana. Osombi lopango, toza na service oyo todisposaka ya construction. Toza na ba ingénieur na biso, baarchitecte na biso, toza na même na bamaçon na biso. Voye, oyo eza que non, osombi lopango, tozodispose plan ya construction selon modèle oyo kolinga, selon plan na yo. Topropose, olingi ndako, ndako ase oza na besoin ya deux chambres, salon, cuisine, salle de bain, olingi ndako ya étage, ya niveau moko, deux niveau, trois niveau, olingi immeuble, kaka kaka ndenge yo kolingela biso, tokopropose yo plan. Et puis na plan wana, okotravaille na équipe na biso ya construction, na baarchitecte na biso, na baingénieur na biso, y compris na bamaçon na biso, bakoservir yo. Donc mpona korépondre na motuna ya ndeko, toza wana disponible, todisposaka service nyonso oyo ekoservir baclient na biso soki basombi mapango epai na biso. Mama Christec Business, bana Poto, ndeko moko akomeli nga a na Londres. Nazoyeba ke toza awa ensemble, mais bato bazokomela nga parce que monsieur ezalaka suivi partout dans le monde. Atuni nga, alobi: est ce que forage ya mai mpe ezali mpona kosala misala wana? Forage, est ce que Christec Business a prévenu nini mpona baforage? D'ailleurs, Christec Business, à chaque concession, ye moko azala asalaka, azalaka deja na baforage na ye na mapango na ye. Donc parmi mapango nga natekaka, nakangaka deya mpe mapango oyo yanga moko. Donc okomona que non, mapango eza clôture, eza na clôture, natie forage. Donc forage eza biso moko, toza wana, tozosalela mpe baclient na biso forage. Tozodispose équipe na biso oyo eza spécialisé justement, kaka uniquement kaka mpona forage. Donc basalela yo forage na yo. Oui, 40 mètres, 50 mètres, 20 mètres, par rapport kaka ya longueur ya forage olingi, tout ça, dimension ya forage olingi, toza wana, tozodispose équipe ekosala, ekoservir biso. Tokoti na masolo, obengi biso, okoti na masolo na biso et puis tokoservir yo. Lelo oyo bato ebele balobaka basi batongaka te, mais en vous regardant comme ça, oza koconstruire, oza kosala entreprise ya monene. Okoki koyebisa mama congolaise, mama Afrique oyo azolanda yo nini partout dans le monde? Bon, je salue d'abord à toutes les femmes congolaises. En tout cas, motivation na ngai ya lelo nakopesa na bino eza ke mwasi aza kaka lisusu te ke mwasi oyo adépendaka kaka na papa, ozwi charge nyonso otikela papa. Lelo mwasi akoma oluka. Ntango ozoluka, nazomona ebele, natali na bawenze na biso, nazomona bafemme commerçante, bamama bazoteka ndunda, bazoteka makala. Yo mpe mwasi oyo papa azopesa mpe mwa mbongo, zala mpe na économie. Économie wana mpe eza mpe ya kobomba mbongo. Mbongo ozobomba, nakoconseiller na ngai yo te okende kozwa mbongo osomba bijou te. Nabomba mbongo na ngai na bijou, nakoconseiller na ngai yo te. Te, nasomba elamba oyo, nasomba elamba ya cher, super wax, nasomba bijou ya 2000, 3000 dollars, 1000 dollars, 500 dollars. Nazoconseiller oke mbongo oyo ozobomba, ozokangisa moke moke, oya koinvestir yango na banque foncière ya Christec Business. Ezaki banque oyo ozobomba, eza nde mabele. Donc ozobomba mabele. Mabele okosomba lelo na 2000 dollars, 2500, 3000, 5000 dollars, yebaki na valeur ya mabele wana, mabele epolaka te. Donc mabele epolaka te. Wolo okosomba neti lelo, ebele bamama basomba na bango lisusu bawolongo te. Ebele mpe batalaka na bango lisusu bawolo te. Mwasi nyonso alamuki, jeunesse congolaise elamuki, ekomi kosutukela nango nde mabele. Donc kolata mpenza, tosutukela yango lisusu te, ekoma nde mabele tosomba. Motu motu ayoba te: naza na mwa un quart na nga, naza na mwa demi parcelle na nga, naza mwa na lopango na nga, ate eza na nzele, mais il suffit nazalaka na komoke, naza na lopango na nga. Lelo soki moto atelemi, bayaka bike, naobuka ndako na nga awa, naotonga baimmeuble awa, biso bino nyonso bobima, bokomi kotalela bagarantie, tokende wapi, tozonga wapi? Mais soki oza na lopango na yo, ah te, nakobeta ta nga na lopango na ngai, eza place na yo. Donc mama nyonso, yeba kobomba mbongo na yo na kati ya mabele. Donc Christec Business oti, mama Christec, yo oza talo, naza, toza na 1000 dollars te. Toza na 2000 $ te, 3000 $ ozosenga biso wana bala moitié te, mais naza na ndambo. Yo oza na ndambo ya mbongo, yaka Christec Business. Aza kokoba na yo na lolenge yo olingi tomemela yo, donc na rythme na yo. Na mbongo mokie, okomi kolo lopango, okomi mama lopango. Na bino mpe bapapa ebele, bapapa mpe awa mbongo na bango masanga, bamama ebele. Donc nazoconseiller bino papa, avenir ya bana na biso ya lobi eza se lopango. Donc olie okende masanga, brique moko, imagine kaka brique moko ekomi 2500, eh, papa fidèle, brique moko ekomi 2500, 2003, 2800 francs congolais. Sikoyo soki otali na valeur ya masanga, donc masanga eza 4000, masanga ezali na batombo batombo 5000 francs na ndenge ya misala, badollar 5000 francs. Ozomona ke différence, parce que chaque jour yo omelaka ata 3, 4, 5 bouteille, 10 bouteille, mosusu mpe basisaka bacasier. Omela combien ya babrique ya lopango, ya mabele ya ndako na yo? Donc olie otonga, yo ozodépenser yango na babar, ozodépenser yango na masanga. Nazoconseiller na bapapa ebele ko avenir ya bana na biso, avenir na biso ya lobi esimbami toujours na kati ya lopango. Donc Christec Business aza koaccompagner na rythme na bino ndenge olingi, na makoki na yo. Oza na makoki ya moke, oza na makoki ebele, oza na mbongo ebele, ozoyeba eloko osala nango te na ndako, yaka koinvestir yango na kati ya Christec Business. Christec Business azoluka mpe bapartenaire oyo bakoki koya kofinancer baprojet na ye. Donc toza na kati ya groupage na biso immobilier na beti porte na bino. Oza na 500, 5000 $, oza na 10 000 $, oza na 20 000, 30 000, 50 000 $, ozoyeba projet nini oyo okoki kosala nango te, investissement nini okoki kosala nango te, Christec Business azobenga yo oya koinvestir na kati ya société na ye. Okozala jamais déçu na bagroupage immobilier oyo biso tozosala. Oinvestir 10 000 $, okoki mpe kozwa 5 parcelle na yo. Oinvestir 10 000 $, okoki mpe kozwa 5 parcelle, 10 parcelle na yo par rapport ya emplacement. Lobi mpe oteki yango plus, ozwi mpe bénéfice ata mbala misato koleka. Donc investissement oyo ezali koleka immobilier eza te, papa. Imagine ke na groupage na biso tozotia ke parcelle oyo toteka yango na sikoyo nde toteka yango na Njili Brasserie, toteka yango 5000. Sikoyo yo investir peut-être 10 000 $, donc mpo ozwa deux parcelles, yo ozwa deux parcelles, ozwi yango quatre parcelles. Ozomona, oinvestir 20 000 $, olie ozwa peut-être quatre parcelles, ozwi yango 10 parcelles. Omoni ke na valeur wana ya 10 parcelles wana, soki olobi ke kaka na valeur ya lelo oteka yango, bapesi yo 10 parcelles pa Christec Business, oteka yango na 500, na 5000, 5000, 5000, okozala na combien? Omoni ke non, okozala toujours na bénéfice na yo. Eza meilleur investissement okoki koinvestir. Donc Christec Business azobenga toujours na bato oyo bazoyeba eloko nini bakoki kosala te. Christec Business aza meilleur conseiller ya bato oyo balingi koinvestir na monde ya immobilier. Vraiment tolobi amen, parce que matière ya boye faut ozoka epai ya Christec Business, eh? Mama conseillère ya baebanso to balingi bazwa baimmobilier na bango, en tout cas contacte mama Christec Business na numéro wana eza na TV na bino. Bobenga Christec Business, boréserver baplace na bino. Mama Christec Business, baebanso to bayoki baconseil na yo, baebanso to bayoki baoffre na yo, balingi bayeba lieu ya bureau na baréférence eza nini mpo bacontacte, baya sur place? Oui, bureau na biso ezwami na commune ya Njili, quartier 7, avenue Tombe 18. Bato bayebi mingimingi, batunaka te nini Njili yango, référence eza nini? Référence na biso, soki oza na quartier 1, entrée ya quartier 1, première entrée quartier 1, omona Tembe, banque Tembe. Otuni kaka na bamontard o bataximan baza wana epa pasteur de la foi, place ya avandaka, baolakisa o résidence ya pasteur de la foi. Toza juste na bâtiment wana ya pasteur de la foi. Donc bureau na biso eza place ya kobunga te. Deuxième référence na biso, soki bokomema biso na sirop, memanga na sirop oyo eza kota ya tribunal de la paix, bakomema o na sirop. Soki okomi eka na sirop, otuni avenue Tombe 18, kaka balabala wana baolakisa, otala yango wana liboso na yo, à quelques mètres na yo. Donc otuni kaka nazoluka agence immobilière Christec Business, eza place ya kobunga te. Eza agence oyo eyebani kote oyo eyebani mingi, bakolakisa yango wana. Donc Place biso tozali, soit contacte biso na banuméro na biso ya +243 82 17 95 160. Okokutana na baagent na biso, bakooriente na bureau na ngai. Merci beaucoup. Je crois que nous sommes là avec vous depuis le début de notre émission jusqu'à ce moment où nous allons conclure cette belle émission. Babi kileko super malamu eumelaka te, mais nayebi ke bozwi nyonso tu oyo tolobi ya malamu mpe bonote yango. Appelez Maman Christec Business sur WhatsApp, sur appel normal, vraiment écris-lui. En tout cas, azalaka disponible mpona korépondre à chaque temps, à chaque moment, que ça soit la nuit. Aza wana mpona kozala toujours proche ya baabonnés na ye, baclient na ye, bacliente na ye. Merci beaucoup, Mama Christec Business. Apesi biso référence ya koya na bureau. En tout cas, nazolinga mpe caméraman na nga, ingénieur na nga, komela nga adresse wana: avenue Tombe numéro 18, quartier 7, Njili, tout près na Saint Thérèse. Mama alobi bien, ye moto ozowuta côté ya centre ville, okokita na quartier 1 wana, na entrée ya Tembe, ozwi moto, ebisi mona moto memanga na Maison de la Foi, na résidence ya pasteur de la foi, ou bien oyebisi mwana moto memanga na Sirop na tribunal. Na Sirop na tribunal wana, okiti wana, otuni kaka avenue Tombe numéro 18, juste près ya pasteur de la foi. Ye moto okouta likolo boye, kote ya Babibwa, kote ya Bamaluku, okiti noka na Sainte na nini, Kimbuta wana. Kimbuta okozala mpe Sainte Thérèse, Sainte Thérèse ou bien Kimbuta, okoza mpe moto direct ngo na Sirop. So bisika mwana moto nanga na Sirop, akomotunto na Sirop, soki na Sirop wana, oyebisi bango nazokende pa ya nazokende na résidence ya pasteur de la foi, ezaka na même direction. Donc okomona na coin wana, avenue Tombe numéro 18, nde epai wapi okuta bureau moko luxueux, vraiment esika ye moko la patronne na mare boss, mama Morobie, mama sociale, aza wana mpona korecevoir barequête na bino ya kokomisa bino bakolo mapango na facilité. Merci beaucoup, Mama Christec Business. Tobandaki vraiment na yo, tokoma okóma na suka. Mwa liloba na baevanso to balandi yo, mwa baoffre mpona rappel moke. Ndeko tu balandi biso, na remercie bino mingi na patience oyo bozwi mpona précision. Ntango ozozwa temps, eza mpona précision, bohésite te. Donc oyo oza na bosenga, oza na besoin ya lopango, oza na besoin ya o ndako ya location, o appartement meublé, oza na besoin te, nazoluka même mutuka, tobosani te, totekaka mituka mpe. Olingi osomba mutuka to olingi oteka mutuka, ocontacte biso, Christec Business. Olingi osomba lopango to olingi oteka lopango, contacte biso. Olingi osomba o terrain vide na Ntsele, o koto ya Mongafula, contacte Christec Business, akoservir yo. Na okocontacte biso na banimero na biso toaffiche wana, et puis adresse eza wana, okorejoindre biso. Donc bokozala jamais déçus. Donc pesa Christec Business confiance, bokozala jamais déçus. Pesa Christec Business confiance, bokozala jamais déçus. Bayeban surtout bolandi biso, topesi bino merci parce que esa bino mobulu. Bapartenaire nyonso to ya Christec Business, baye bolandi Christec nyonso partout na bayoutube. Moto nyonso tu alingi acontacte Christec Business, bocontacte biso na numéro eza affiché, bokozala jamais déçus. Adresse na biso eza wana, bokorejoindre biso. Donc mpona baoffre, juste mpona rappel, oza na besoin ya lopango, donc oyo tukini oyo te, Christec Business atekaka mapango na Ntsele, kaka na Ntsele te, toza tout Kinshasa. Donc olingi lopango oyo na Gombe, na Ngalema, o na Kimbanseke, o na Ntsele, toza wana. Olingi terrain vide, toza wana. Contacte biso na banumero eza affiché et puis na adresse na biso wana, okorejoindre biso. Juste merci vraiment, bopesa Christec Business confiance, bokozala jamais déçus. Merci beaucoup. Bopesa Christec Business confiance, meilleure agence immobilier, société immobilière ya solo solo awa na République démocratique du Congo. Kitoko wapi ya kozala lelo awa na agence immobilier Christec Business, pa ye moko la patron na Christec Business. Tala nde tobi international, mama azalaka ne gentil. Yaka vraiment awa na Tomba numéro 18, Tomba numéro 18, quartier 7, commune ya Njili. Eza na biso mosika te, oti centre ka nde tolobaki, kitino kaka na quartier wana, na Tembe wana. Ozwi mwana moto, esi mwana moto memanga kaka na Sirop. Soki omi kaka na Sirop, tunaka maison ya pasteur de la foi, bamoko, okomi esika Christec Business ezali. Na bandeli mpe. Lisusu yo moto okouta likolo, Maluku, Nsele, oboye kota baplateau kuna, kitoka na Kimbuta. Soki tika na Kimbuta wana, tuna nga okende kota Avenue Sainte Thérèse, adi Sainte Thérèse, obebisika mwana moto, memanga na sirope kote ya maison ya pasteur de la foi. Vraiment wana okokuta Christeke Business Sarli mobimba, toza wana. Merci Kinshasa, merci Brazzaville, merci diaspora, parce que Sabino mobulu, vraiment topesi bino merci. Bozalaki patient, patiente ya kolanda émission na bino depuis le début jusqu'à la fin. En tout cas, totikala toujours confiance na émission oyo, totikala mpe toujours na confiance na Christeke Business. Mais ya motu ezali ke oyoki, mais zwa numéro ya Christeke Business, benga mama Christeke Business, okoma ko lopango na yo na facilité. Merci, prochainement. Merci.